bazaka kabato bako sala mouvement spirituel mutwana zaka na bato moko boso ka betiango mabele fungwami moni Hollywood atali sibizo ete bat on a donné un visage à Dieu, loi de Dieu qui doit s'appliquer au travers des hommes et des femmes de bonne volonté. Très heureux de vous avoir très nombreux dans notre émission Short News avec Eki Bumba, votre humble serviteur, toujours dans notre site EHP Media. Quand on parle de l'EHP Media, on voit directement Papa Edo Amani que je salue, sans oublier Maman GH. Je suis en place pour Zouami, Balandi Nabiso Nyonso, tout, il y a EHP Media, puis Bananzambe Nyonso, ou Balanda Rabiso à travers cette émission. Lelo to yambeli bino moko ya banana nzambe hein, oyo bauti kuna na occident plus place bino bozalaka mais kasi à travers ba émission na biso to solola ki mikololeka ki na ba papa na biso Jonathan ba salimo ebele to lobela ki sur reine dédiée et tout ça ki bande ko mususu na musika lokola papa na biso Blaise o tozali na ye pas ali na connaissance mususu sur reine dédiée, to ouin dédié oyo to oyo ezo lobama to ezo lobama ba misusu pe ba beti masolo na bandenge na bango misusu pe ba se présenter to ba se proclamer loko la ba ouin dédié kasi to kozwa pe boyebi oyo nzambe apesi et pa ya papa na biso Blaise o to zaina na plateau to ko introduire déjà invité na biso to meka ko solo la pe ko yeba nini oyo ye akumbeli biso loko la sango malamu na mokolo alelo. Bonjour papa. Bonjour Ndeko Eki Bumba. Bonne santé. Santé eza malamu. Na pesa pe mbote na ba landinyon so ya EHP Media. Esika buko landa biso na banda kuna bino. Mukili mobimba na diaspora. Tope si bino lo sako. Voilà, merci beaucoup. Lobby Bozaki Kotala, Lobby Bozaki Kotala, parce que les loyaux sont Rosana Kati, donc c'est un mingi vraiment, Kozana on a plateau. On a toujours lobby la mingi mingi, l'isolo, il y a Wen dédié. Tout solo qui l'isolo, il y a Wen dédié, n'a pas de comme ça, tous les canabango avant, et les loyaux, tout ébite nini oyo. Dieu a mis ta mis à cœur pour na koyebisa bana nzambe nyonso tout pour na musala oyo to pour na ouin dédié oyo ezolobama récemment a matondo ndeko Eki Bumba bande ko bozolanda biso na ba etando eke na bino toko solo la lelo mokie na tina na o etali le ouin de Dieu pamba teza notion moko munene na phase o to koti na yango na kati na ngumba ya mboka na biso kasi ya mboto solo la na tina na ouin de Dieu esengeli to déterminer d'abord la notion de Dieu qui est Dieu et bongo toko solo la mala musika ouin de Dieu azali nani pe ba tante na biso. Est-ce que y a ngonde sengeli to esengeli to bongo la batante na biso na tina na ouin de Dieu. Donc on a ko koloba yango wana de ko eki. Ouais, ça va to ko déjà ko yoka ndenge nini olimbo la biso message aux ali nango pe place to ko banda pour na ko yeba liboso nzambe azali nani pe ouin de Dieu o to zela ngo lo lenge nini malobomboka yo. Matondo mingi na bino banso et natina na oyo etali ouin de Dieu to banda na kotalisa yambo nzambe azali nani pa mate tongo to ba ouin de Dieu baza kotalisa eloko to likabo ewuti na Dieu le ouin c'est-à-dire onction de Dieu donc c'est-à-dire les nzambe apesi onction na ye apesi le pouvoir naye et l'onction de Dieu vient libérer un peuple. L'onction de Dieu vient pour rétablir la paix dans une communauté, dans un pays. L'onction de Dieu vient pour nako ressusciter oyo et kufaki. L'onction de Dieu ezali koya pour nako yeba kobongisa oyo et bebaki. L'onction de Dieu tokozo yango peneti mwinda oyo koya kopela na sika oyo molili esi ekota ki tout
tala pona nini yambo esengeli to solola na o etali notion de Dieu. Notion de Dieu soki to tali ataba oyo batanga ka biblia to komona ete nzambe yeto azali na ba qualification ebele. Nzambe azali bolingo, azali bosembo, azali bopeto to bwanya to mayele. Nzambe azali mwinda, nzambe azali liloba. Nzambe aza motote, pape kibumba, bandeko bazolanda biso, to beta mwa sete sika wana pambate, mi bambule leki ba tche biso na nzela na ba film o totala kaya Hollywood, on a mis un visage sur la personne de Dieu. On a mis un nom sur la personne de Dieu. Mais tout comme on a été nzambe, il habite une lumière inaccessible. C'est-à-dire que moto oya koki ko sosola nzambe na kati na bonzambe na ye penza azalite kasi to ko sosola ka nzambe kaka na mwa lolenge oyo ye amitalisi na ba oyo na biloko oyo ye akeli na nyonso oyo ye azalisi nde to ko sosola nzambe. Alors pona kotikala mingi na kati neti na biblia pamba te na kati na mboka na biso mingi zana kanisa tozali même plus de 80% au tozali komibenga ba chrétien. Alors tokomona ete biblia eza koyebisa biso au commencement était la parole et la parole wana yango nde nzambe. Donc nzambe ndeko tango tokoka nzambe ngana yo to luka eloko mususu te nzambe ezali liloba. Ezali liloba. Liloba wana ezali mibeko na bomoi oyo esengeli na biso toye bakobika na yango, toye bakosalela yango e wapi tokobika na kati na libala, wapi tokobika na kati na mabota, wapi tokobika ezala na kati na maso tokosala. Nde bonzambe wana. Même notion ya koloba serviteur de Dieu. Tango to sosoli makambo oyo tokomona ete kozala mosaleli na nzambe ezali te kozala ko appartenir na association moko songolo pakala to kosala mosala na kati na association moko ndenge to kobenga lelo ba ecclesia kasi ezali ya koyeba kobika nde maloba na nzambe na kati na bomoi na yo moto ezala ona libala ezala na kati na etelo ezala na kati na mosala tango to kosala boye mboka na biso kokenda liboso papa eki to komona ete mokonzi ya kokamba mboka soki asaleli nzambe c'est-à-dire que azali kokamba mboka na kotosa maloba na nzambe mokonzi ya koyiba te akoboma te akosala kanyaka te akoyeba kokamba mboka po ete bato bakobika na mboka bazala na kimia nesengo ya koyekola bonzambe. Moto akosala musala na kati na société na l'état akoyiba te akubatela linkita ekolo mama oyo azali mama ya na bana akopesa na bana mateya na kolandisa mokano na nzambe. Tala wapi tokozala na bilenge kati na mboka oyo bayebi nini ezali bonzambe e tokobika na kati na kimia pe na kati na esengo. Kasi tokomona ete awa nesika biso tondimela nzambe mingi lelo tondimeli o tokobenga ba église associative na biso tondimeli ba fonction na ba titre na biso kasi nzambe o azali loba totie na pembeni totie nzambe wana na pembeni pamba te nzambe wana azali nde liloba tango ngai nazali kosalela lisusu liloba wana te ata nayebi koloba monoko ya falansa malamu nazali koteya ata na fungoli bible kasi soki naza kosalela yango te ezali kaka pamba yango komona lelo papa ekibumba na ye awa na kati na ngumba Kinshasa mangomba etondi kilikili me okoyoka ba pasteur bango na bango bakotila na ba poison ba pasteur bango na bango bakofingana bazali kotukana pona tina na bokonzi, na tina na mbongo, na tina na lukumu, na makambo motindo boye. Metango ya azali kaka na eklezia na ya lubi ya azali mosaleli na nzambe. Abosa nite nzambe azali etonga azali katre mir na ye o ya eglizi na ete.
Nzamba azali fonction na ye wana te. Azali organisation oyo ya salité ya bato na ye na kati na association na ye. Mais nzamba azali nde liloba. Donc tango toko bika lisusu liloba wana te, ezali pasi. Na kosolana bandeko awa ba Kristo ukoka balobi ndeko awa eza pasi awa eza kaka boye. Soki oleki mo esika boye il faut fina eza kaka boye. Même biso moko oyo tozali pe kombenga ba Kristo to si to renier nzambe wana. Ata na lolenge na biso ya kobika. Na lolenge na biso ya kozala. Tala oyo ezali pasi mingi na tango oyo na mboka na biso. Kasi bato bazali kozela le loin de Dieu, aya, aya, kubikisa, biso. Likama yangwana. Siko loin de Dieu wana, akoya, loin de Dieu wana, elaki sinini, etali sinini, tala, wapitoko kota sika, na etendi na biso amibale, pona ko limbo la lisusu, malamu malamu, pona ko sosola, et nini sengeli na biso to sala, na eleko oyo, tozali na yango oyo to kokoti na yango na kati na mboka na biso nga na kozongisela yo maloba moke papeki soki motuna moko mibale ezali na tina na oyo to sololi po na notion ya Dieu nzambe alors tokoyanola ebongo tokota na oyo ezali teni na biso ya mibale. Voilà, merci beaucoup Balandi Nabiso, Bolandi Naboke Binyo surtout, explication, pe message oyo, papa Nabiso Blaise, a outiko pe sabiso, kasi wana soki to rotuna na maignon soto outiko ebi sabiso, olobi ete, nzambe azali e lilingite, nzambe azali o, tozo kanisate, to moni pe na ba filme, na ba Nollywood, ba sa elabiso ba filme, ba pe sa ba image, ya ba bato moko boye, o bazali na bango batu normal, tam soupe ba langui masanga, kasi ba misu soupe ba tseyango na bandako, ba nini, tam ngo batu batse biloko andengo na banda ko tilelo bana nzambe mususu ba ko tala batse pe biloko abongo na banda ko misu balata kango lokwa chapelé nino ko iko ebisa bango ba eo basala ka ba pratique wana batsango pe na banda ko ba photo ya bato basala ba film wana nzambe azali liloba ba wo batanga ka biblia baza deja na eyano azali liloba o esali manso o ezalisi manso maso ezali sami pe ekelami na nililoba o ezali nzambe. Donc nzambe lengi koloba ete azali nyoso na kati na maso, nyoso na bisika maso. Nde sika wana bako talisa omniscience ya tata nzambe to omnipotence ya tata nzambe. Tata nzambe tokoki kozwa ye neti, tokoki kozwa metafor moko, image moko neti energie. Aza energie o eza ko anime tout ce qui vit. Donc il est en tout, partout. Il englobe tout. Donc nzambe azali mibeko na bomoi. Azali mibeko na bomoi. Tala wapi bato babungi si mibeko na nzambe babungi nzela. Bato oyo ata azali koloba français, ata koloba anglais, ata atangi ba kelasi ya bato nyama, ndenge nini, ezali mayele te. Kasi bon nzambe ya solo nde pesaka mayele oyo ko sikola bato, eko sikola ekolo. Nzambe azali mibeko na bomoi. Oyo Yesu Masia a rezime yango na mibeko mibale. Oyo tobengi ya liboso okolinga nzambe na motema na yo mobimba. Ya mibale alobi okolinga moninga na yo. Yango nde ekuluse na bomoi. Yango nde la croix de vie. La croix de vie ezali Golgotha te. La croix de vie ezali la croix ya ba loi ya tata nzambe oyo esengeli moto nyonso amema na bomoi na ye. C'est ça la croix qui sauve. Oyo epa ya Moïse a résumé yango na 10 commandements. 4 premiers commandements, ils allaient kotalisa la branche verticale où ils allaient relier l'humanité avec Dieu. Ce qu'on remplit les 4 premières lois, commandements, wana, to, le premier commandement, il y a Maître Yoshua, c'est-à-dire d'aimer Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Alors, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ta face. Tu ne te prosterneras pas devant d'autres dieux. Donc, okozalaka kana nzambe wana moko na kati na bomoi na. Et deuxième commandement, tu aimeras ton prochain comme toi-même. C'est la deuxième branche horizontale, il y a croix de vie. Il y a croix
Oyo ikupe sabiso lo biko. Oh Yesu ebisa ki biso ke celui qui croit en moi qu'il se charge de sa croix. Il s'agit de pas de la croix Oyo ndenge toza ko kanisa croix ya crime Oyo salama ki na Golgotha, mais c'est la croix des lois de vie. Voilà pourquoi tozo ko kako bimate na kati na mama kambwe bele pambate même ba fondement ya ba notion yango ezali déjà ya ko beba. Kasi Jésus-Christ avait donné une promesse, le Fils de l'homme viendra et il rétablira toute la connaissance et il enseignera toutes choses. Et na moment où yo connaissance ya Fils de l'homme ezana kati na mukili na nzela na basale linaye lokola biso tozali awa pe bande ko mususu bazali belé na kati na mukili. Donc tala oyo tokoki ko loba ko yanola bandeko isika bozali kolanda biso makambo yango eza nango na bopete ezali makambo te ya kolukaka ba complications. Non, nzamba za mobeko na bomoi azali mibeko na bomoi o esengeli ba tototo sa tango mutazo vivre libala na ye asalela yango azo salela musala na ye azo teka azo sala bombongo ozui fonction ya kokamba société salela yango selon les lois de Dieu. Et c'est alors que la bénédiction de Dieu va descendre dans un peuple, dans une famille, dans une nation. C'est alors que la prospérité donnera rendez-vous avec un peuple. Ba prospérité ba bénédiction ezali une affaire individuelle et papa et kibumba. Donc, nzamba pimeli baninga mususu mapamboli apamboli ndengai. Tala, yo olobi oza mo Christo, ozo vive na état d'esprit wana. Oza ko mwona te deja ke ezali, ozali na kati na rivalité. Non, la bénédiction de Dieu descend sur un peuple, sur une famille, sur une nation. Et pour cela, il faut que les hommes et les femmes qui fondent cette famille, cette nation, puisse se conformer na mibe qu'on a tata nzambe. Parce que Dieu, dans l'humanité, dans la création, azali ba loi pe ba principe ya vie. Na kanisi na yanoli amplement pape ki. Voilà, merci beaucoup. Vraiment, toujours, koba toujours na émission na biso. Kasi wana soki tunito loba na tina ya wende die. Tout le monde qui était na kati ya Bible, David, Moussakoli aya ki pona ko wendre mwana moko ya tata na David kasi akuta ki ete bake gozoye mosika kune sika ki oboko la bibwele pe ba wendre me po akoma mokonzi ezwa ki bongo 17 ans apre siko biso lisolo ya wende die to yamba ngondenge nini to zela ngondenge nini to wende die ngoto pe sa eforme nini oyo to karakteristik nini oyo ko identifie biso ke oyo nde solo wende die parce que misusu pe si ba mitangi ba kombo mwa makambo ebele ebele siko bato ba koti pe confusion mingi na oyo pe sakoli na ndenge na ye o kuna sakoli na ndenge na ye mususu pe si na ba forme ya kozala awa siko to koyi kososola ngo ndenge nini po ete yo poza na message kitoko vraiment to kolanda matondo mingi pape kibumba bande ko bazolanda biso. Voilà pourquoi il singela kito sosola yambo la notion de Dieu. Qui est Dieu? Hein, Dieu n'est pas un homme, Dieu c'est la parole. Alors le oint de Dieu, ça veut dire tout simplement que la force de cette parole. Nzamba tindi yango na kati na Congo pour sikola biso. Et qu'est-ce que cela représente d'abord? Cela représente na ba vie na biso d'abord et que chacun là où il se trouve, soki olobi koza mo Christo, olobi tondimela ka Nzambe. Et sengeli na yo o se conformé na liloba wana parce que Nzambe papa Kibumba azali Nzambe moko taza na pouvoir arbitraire nde bat bakansa soki Nzambe lobi kaka kongwe kubika te Nzambe na kati na mukila wa tolbi azami beko. Donc soki mibeko wana ba kongole ba sali yango te ata le win wana ya Nzambe c'est vrai a ko se densifier à quoi se personnifier dans un être humain, c'est-à-dire à quoi l'être un réceptacle humain. Parce que pour Oyana Katina Mukila en matière danse lourde, au Sengelo Late Lamba Yanyama Oyo. Mais est-ce que Yangon des Apenza important? Parce que Wana Tozongi Tango Yesu Masia Yakina Katina Mukili, c'est-à-dire l'irradiation inessentielle Yatatan Zambia Momoko et Lata Kinzoto et Ayakina Biso Awa. Kasi, est-ce que c'était la présence physique qui a été sur des bikisaki bato?
tango bato bandima ki balinga ki te ko salela oyo Yesu azala ki ko représenter, c'est-à-dire la parole de Dieu faite chair, baboya ki ko salela yango na kati na bomo ina bango na ba mabala na bango na ba commerce na bango na kati na ba association na bango na ba synagogue, mais ba préféra ki ko salela ba titre, ba préféra ki ko salela ego, ba préféra ki ko salela bomengo ya mokili, ba préféra ki na bango ko salela lokumu ya mokili. Est-ce que même présence ya Yesu Masi e bikisaka ba israélien à l'époque to komona te e bikisaka bango te Yesu atik akufaka tiki bango kaka na bowumbu ya ba Roma. Donc yango tolobaki bandeko to sosola yambo que Dieu est la parole que chacun doit appliquer dans sa vie. Alors chercher le oint de Dieu aza wapi kombone nani, c'est là ezali na yango penza na motuya makasi te. O ezali na motuya esengili ya koyeba la notion de Dieu, ezali nini, la notion de oint de Dieu, qu'est-ce que cela représente dans ta vie, dans ta famille, dans ton pays. C'est pour cela papa Eki bande ko bazola ndabiso to komona été la notion de oint de Dieu, c'est très important ce qui te comprendre en gros dans le bon sens, parce que tu comprendre te la force de la parole de Dieu na kati na eleko oyo congolais aza ko vika na kati na mutema mabe na kati na kotiela na ba poison na koyinana na kati na kotukana na makambo motindo boyi ezala na politique ezala na kati na eklesia na ba famille makambo motindo boyi. C'est le moment oyo ce qui va tout saisir ce que c'est la notion de Dieu, c'est un moment de repentance oyo sengeli batoto yambola ko banda l'échelle individuelle kino to koma na ba échelle familiale tito koma na échelle nationale to sala e Grégoire moko national eko chikola mboka papa e kibumba nzambe ndenge to bandaki awa bat bazuka ni cette nzamba za moto moni Hollywood atali sibizo ete bat on a donné un visage à Dieu batali sibizo un homme barbu un vieil homme mutwana zaka na baton moko bo soka beti ango mabele fungwami. Non, Dieu ici sur la terre, c'est la loi de Dieu qui doit s'appliquer au travers des hommes et des femmes de bonne volonté. Et quand batouana ba ko telema ndenge nzamba za ko telemisa biso de part et d'autre, tango to ko sala une masse critique et la force de la lumière et ko engloutire la force du ténèbre. To loba nouvelle génération moko eza ko se naître. Nouvelle génération ezali ko se naître parce que quand Dieu envoie son oint. Donc quand Dieu envoie la force de sa parole, et yaka na mupepe yasika. Mupepe yasika na eko renforcer o ekuti wana o bazali ko vibrer aussi conformément na volonté na Nzambe. Mais mupepe yasika na eko renverser ba oyo nyonso ba lingi ko se conformer na volonté na Nzambe te ndenge tozomona lelo. Et eko ya pe na ba oyo ba lenge la maki wuta mukili na mulimo oyo deja ba yaki na kati na mukili ndenge Nzambe azali ko telemisa bango mikili na mikili e ti akoya ko sangisa bango tala même tango to koloba unité zalite papa eki ngana yo to kende to sala association na biso ngana yo to sala unité zali ete c'est l'image du corps. Le corps est formé de différents membres qui joue différentes fonctions. Au moni, mais tout comme on a unité na biso lelo, ah yo faut zala association nanga, ah yo faut zala sima nanga. Non, ça c'est pas l'unité de Dieu. L'unité spirituelle, c'est-à-dire que yo et si kozali si tu es papa, obéis aux lois de Dieu en tant que papa. Sers Dieu en tant que papa. So koza maman, fais la même chose. Obéis à Dieu en tant que maman. Pesa na ban éducation denge Salomo lobi montre à l'enfant le chemin qu'il doit suivre. Sokoza mokonzi na mboka kamba mboka selon l'ainsi dit l'Éternel. Sokoza li mopanzi sango papa kibumba sala musala na yo ya mopanzi sango selon l'ainsi dit l'Éternel. Koluka babezi te pona ko sepelisa bato otuka kabato.
soko zali mokati bilanga sala yango ndenge sengeli kotela batu ba pesticide te banda kopesa batu ba maladi oza mote ki teka yango ndenge ko fosser ba balance te nzamba za mibekote yango nde eko sunga biso eko sikola biso papa ekibuma. Voilà, merci beaucoup. Kasi, tant que nous sommes là, nous avons tout ni babi, bon, tous les explications, tout comprendre. Ndenge a causé la wen de Dieu. Kasi, moi, ko limbo la penza moke, bato baze la wen de Dieu wana na lolenge nini. Tous les langos kaka na liloba, tous les langos, tous à la prépo. Et l'on moko souleva ki awa, na inga ki na me kaut ko zonge la motuna yango o loba kaka réponse o loba ki ya ko renverser ba oyoyo ba ko sala mosala na ndenga malamu te tango wen de Dieu ya ko ya mo ezal ko na mo pepe moko ko renverser ba oyoyo surtout bazali ya négatif pe ko renforcer ba oyoyo ba zo sala na bien za bon et sali penza lo lenge wana nzata nzamba ko loba yango ezal pe na ba passage mingi na kati na biblia ete sika bato oyo ba abisé na ngolu nzamba pesaki bango ya kosala na bilanga na ye tango akoya pona récolte soki ba pesi mbuma oyo esengeleti tata nzambe ya kosanctionner bango me tata nzambe wana batoto tchaka na mitu na biso tango toko ba nzambe ezande mibeko donc yango nde mibeko nzambe ya zalite ya kotinda sodate ya kotinda mutute ezande mibeko yo kosala na kati ndenge tozo vivre boye okomona ke voilà ndenge tozo mona lelo ah mutu boye makamu ne bimi tout ça a komi exposé donc nyonso wana ezali la force christique oyo ekoti na kati na mukili la force lumineuse oyo ezali ekoti na kati na Congo ezali kosala. Na landi na sala mwa parenthèse bande comme sous balobia ba prophétie bimi ba moni le lion de la tribu de Juda zo tambola na kati na Congo ah biso to sikola mi na kati na Congo o moni la le lion azali ko représenter nini le lion azali ko représenter la force de l'héroïsme l'héroïsme spirituellement elingi koloba ete moto oyo azali ko vivre selon les lois de Dieu. Et quel que soit le prix à payer, à continuer à obéir à Nzambe. Ndenge ba porte ba yebisaka na na mutu wana lobi, yo moko yebisa biso to obéir na yo to obéir na Nzambe. Nde sika esika to komi, c'est-à-dire Nzambe akoluka ba héros spirituel na kati na Congo. Bato oyo bakoki ko braver ba montagne ba forteresse ya mabe oyo tongami na kati na mboka oyo ya corruption makambo ya mabe mabe oyo fandi na kati na mboka oyo ba brave yango ba bima tout ba ko bima peut-être bazane ti bango moko batu bazo kenda na nzela wana kasi c'est ça cette force de l'héroïsme oyo ko changer mboka oyo donc et cette force là et ko agir na yo papa ekibumba na kati nanga na domaine na yo na métier na yo na musala na yo chacun et jusqu'à ce que ekozwa biso manso na kati na mboka et tokomona ete na tango wana nzambe akombi ko régner na kati na mboka na Congo. Donc quand on dit que Dieu va régner na kati na Congo, le règne de Dieu arrive. Dieu, c'est la parole, Bandeko, Papé Kibumba. Chaque fois que nous citons le nom de Dieu, il faut toujours koyé batenzambe anazami bekonga il faut na vivre. Donc, c'est-à-dire, ce règne-là ne sera possible que quand Papé Kibumba a kobanda kondima ko vivre na musala neya mupandi sango, conformément na ba loi ya tata Nzambe. Voilà. En tout cas, merci beaucoup na yanonayo parce que totunaki motuna wana oyo ya il y a qu'on renverser ba onyo surtout ba ko sala ba ba tie ba temple ya mabe onyo surtout ba bebisi ba ba respecter mibe ko ya tata Nzambe te toyoka ki pe message oyo tango ba ba Nzambe nyo surtout bozo tala biso to lingi bo se rappeler moke tango to yambaki prophète Jonathan apesa ki message oyo ete
ba enyo soto bazali nanu na kindoki ba enyo soto bazo sala mabe ba enyo soto bazo sa ba eboulement moko ekoya oyo ba kongo enyo soto ba kozala raser et génération mosusu ekobima soki tobi to landa message oyo vraiment na boke binyo soto romona ete ezo kende similaire ndenge maloba ya nzambe et kabwana kate me bato ba koyi kozala différent oyo apesi oyo apesi oyo apesi meza na bisika oyo kokuta na pona bo confirmer solo ete ezali maloba ya tata nzambe. Wana tokomi kokene vraiment na suka émission na biso kasi papa conseil nini okopesa na ba union soto ba kotala biso ndenge nini bakozela to ndenge nini bakozala lokola bato bakozela eloko amalamu to attitude nini baoza po to mona ki ete bana Israel tango bazali na Egypt e koma ina mama moko ba koma yipe na mwa ba cérémonie komi tango mususu batie makila na ba porte pona koyeba ete awa oyo ya biso oyo ya biso te na tango oyo tozela nini po tango ango si ekoki bana nzambe bazela lolenge nini bazala na attitude nini pona kotambola penza na bosolo Matondo papa Kibumba bandeko ya balandi ya EHP Media attitude nini o esengeli tozelela na yango le loin de Dieu papa Kibumba pona information na yo pona bandeko o bozolanda biso le loin de Dieu ndenge toti ko expliquer awa il est déjà na kati ya Congo pona information na bino azad déjà na kati na Congo en tant que la force de la lumière ya Christ ou ekoti na kati na Congo en tant que la force du chevalier lion ou ezotambola na kati na Congo et attitude o ya kozelela yango papa Kibumba ezali repentance mais une repentance sincère ezali attitude ya humilité. Humilité ezali koyeba ko se soumettre na ba loi tata Nzambe. C'est ça l'humilité. Donc attitude o esengeli to zelela yango, eza attitude à jugement. Le loin de Dieu vient nous juger en tant que la force de la parole. Na tant oyo. Papa Kibumba na fungola mwa parenthèse mukie bande ko bazola ndabiso. Bate ya kabiso ke jugement ezali phénomène moko abracadabra iloko moko boye ko lekana mukolo moko catastrophique bandeko ezaba image ce que le Congo tozo traverser c'est le jugement. Le jugement c'est toute une phase où chacun va passer son jour, sa semaine, son mois, son année, chaque famille et chaque tribu na biso ezakolekana. Tout ce qui se passe na Congo c'est le jugement. Okomona spécificité ya jugement. Jugement ya kapona ko exposer makambo ya mutu. Mona ka mutu soki bakangi ba mimi na justice bakobando cité ba fe ya salaki. On va exposer les Congolais est exposé aujourd'hui. Le Congo est exposé. Ma ben abiso lumière et koti et bimisi yango. Donc loin de Dieu ayende ko bimisa ma ben abiso. Mais tout ça c'est le langage d'amour ya tata Nzambe. Mais celui qui va saisir cet amour et sengeli amon atango ma banezo bimana kati na yo va se repentir. Et ce n'est que comme ça que nous pouvons accueillir le loin de Dieu. Et bato ba ko reconnaître même physiquement le loin de Dieu bazaka ka bato ba ko sala mouvement spirituel o ba ko yeba vraiment ko humilier mitema na bango devant tata Nzambe. Mais même quand le loin de Dieu se mettra à côté des personnes hautaines orgueilleux, ils reconnaîtront pas ce loin de Dieu comme ndenge pega baboya ki Jésus-Christ ba moi na charpentier ndenge baboya ki Jésus-Christ. Dieu n'agit pas comme un homme. Omoni, les temps comme les gens comme dans les temps de Jésus-Christ, bazako zela Yesu aya avec Bachar, Banini. Et aujourd'hui, c'est la même chose. On attend ce loin de Dieu aussi la même chose. Voilà pourquoi Bandeko,
en tant que serviteur des fils de l'homme dans ces temps de la fin, lisungi otokoka ki kopesa ezali to sosola d'abord Dieu azali loba. Et puis le wenaye, ce n'est que cette impulsion que Dieu donne pour libérer ce pays. Mais cette libération ne se fait pas ndenge to kanisaka, que c'est-à-dire que de manière que yoko sala nu lokote. Cette libération, Dieu n'impose rien à personne. Dieu a donné à l'homme le libre arbitre. C'est à l'homme de choisir s'il veut se libérer. Mais ce que Dieu fait, il lui donne les moyens, les possibilités de s'en libérer, de se libérer de tout ce qui l'oppresse, de tout ce qui l'opprime. Voilà, merci beaucoup. Tokomi Nasuka, na yebite, ni nogoi ko yebisa, ba enyo sotou bazota la, biso, to sokipe, moi, contact, moussou super, oza, ah, le loba kito, gona yo kibwe, mais na landi ango pena, na mouza na moua mituna, ba lingi ba tuna yo, to bazwa contact na yo, ba koi ko zwen dreonde, ni nata na banzela singa, to na ba o, to benga ka ba adresse email, ainsi de suite. Matondo, papa Kibumba, bande ko bozo landa biso, Tokosukisa pona koloba ete tozali nazoloba tozali parce que je me considère déjà dans ce corps de serviteur ya fils de l'homme na tango o ya fin pona kosala musala oyo et conseil oyo na kopesa ezali que nous sommes arrivés na moment oyo et nous devons chercher Dieu et le chercher où et comment et quand. Jésus-Christ va dire dans son temps que le temps vient où vous ne devez plus le chercher sur une montagne ou à Jérusalem, mais c'est en esprit. Donc, Dieu se révèle en ce moment à des femmes, à des hommes qui sont sincères, au bazo lukaï sincèrement. Il y a une nouvelle génération, Ezali et Zobima. Donc, na Fandi, na Belgique, pour le moment, na kozala cheval entre Belgique na Kinshasa. Numéro nanga ya contact na Belgique, ezali 0032 486 81 83 85. Donc, Oyo a Zana Mutuna, a Papa Ekibumba. Et Oyo Pe Azali na lisungi pour na ko yeba lisusu kokota na mozindo ya ba notion mususu pour na ko sungaye a koki toujours ko contacter biso Papa Kibumba na ko suki sa wana pour na ko loba ete to komi na tango Oyo la foi seule ne suffit pas pour na ko sauver. Comme dans le temps Oyo, Jésus-Christ a dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Il y a la connaissance de la vérité. Donc, et cette vérité-là, Jésus-Christ a dit, c'est le Fils de l'homme qui viendra vous l'enseigner. Donc, cherchons le Fils de l'homme, parce que maintenant, le temps ici, le Fils de l'homme est en train d'enseigner des âmes sincères, au bazo lukaye sincèrement, dans Katina Mukili. Alors, tant que tu as dit que le fils de l'homme est physiquement, parce que ma ben abiso, nous voulons saisir des choses spirituelles physiquement. Eh? Donc, tu as dit que Dieu est esprit, Dieu est divin. Donc, tu as dit que nakati na mulimo, nakati na bosolo, et il va se révéler à nous. Nous sommes maintenant na Nathan wana papa Kibumba. Ceux qui n'ont commis wana na kanisi malobananga komi kosuka. Voilà, merci beaucoup bande konabiso nyo surtout bolanda rabiso tolandi vraiment message oyo et so solisi biso mingi po biso pe ba oyo to sambelaka to tala kapeta mosusu ndenge ya église au mon église wana eza propre yo comment on préfère que ndekuna aux autres la pona aspect physique ya église kasi kokota penza pe na spiritualité ya makambuto ya bakambe ya église oyebite mozo landaka instrument ba beta musique makasi ba kit nango eza propre ba eza climatisé
or total awanate yango to tsikoyo ka papa na biso blaise ayebisi biso ete to landa yango physique te mais to za la plus spirituel donc ate sika oyo zo kende ko sambela e oza malamu mingi ko bondela nzambe ko tuna nzambe ala ki so sika ni no ko tia lokolo po makambo e komi mingi na se ya moyi oyo kasi ba makambo mingi yango pe zo za nango raze kalate parce que Reine dédiée a déjà nabiso. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Ezala ki yabino ekibumba. Tokutani très prochainement na ba émission mususu kasi tolobinde tolobana suka émission nabiso. Glory be to God. Bye.